Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simo Poso Lobito, nzeta moselu kata kire ngundu kaka mio munene tembe sili ba jaloux bakufi ba faux compte pe bakufi lala lulala bulu yeke bataria. Bandeko na ye na ye ndenge na misana kosola na bino, na remerciaki bato oyo nyonso batindelaki nga mbongo ya siffle, parce que oyo bapesaki nga nyonso, Nzambe alola pambola bino, afungolela bino, apesa bino oyo elingi motema na bino. Ba oyo nyonso mpe babaki nazela, nazozela na ngai ka bazelaka kaka te. Prime d'activité nazozela kaka. Yango wana nyonso napesi bino merci, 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 merci ya mingi, merci ya mingi. Nzambe alola pambola bino, afulukisa bino vraiment. Bino nyonso bosalaki geste na ba oyo bazo nazozela, nazozela bino kaka. Bandeko, naza pe avant na banda lisolo, naza na likambo nakoki koloba. Émission moko nalekaki, nasalaki awa, nalobaki concernant ke ndenge bato ba mibasi misusu babengisaka babengisaka ba mibali awa na poto. Bandeko, nga nalobaki te ke nalobaki yo te bato misusu mpe bakobengisa bato ba théâtre na bato nyonso na tanga. Nga natangaki kombo ya motu te. Ndeko moko aye kobenga ngai awa ya théâtre, o ndeko na ndeko V Simona, na nasepelaki te na lisolo obetaki ke ndenge biso ba olobi o biso bato ya théâtre nyonso toya poto basi moto abenga biso. Oh! Nga natangaki kombo ya motu te, nga bi, ba, eza bato ebele baya ba musicien mpe ba basi misusu babenga bango bato ya théâtre bato nyonso. Mais ndenge nini yo eswi yo? Seke ye babengaki yo na mwasi. Nga nalobi ne, nga natangaki kombo ya motu te. Mponi bino ezoswaswa bino bo? Yo moto oyeba oyaki no na ndenge na yo. Ezala babengo na mwasi, eza bolingo te. Bongo sikoyo nga nakende koloba ndenge nini? O te, ndenge olobaki tosepelaki, nga bi te, loba yo nde osepelaki te. Mpo na babengaki no moba, na, na, na moba, na mwasi sikoyo okimi. Eza nango makambo. Bongo nga nafutaki tika mwasi moto alingaki yo, bolinganaki na Facebook soki ndenge nini, après ye kosuka ke aboyi na ye. Bongo sikoyo problème eza nini? Yanga nini na kati, yanga nini kuna mpo naloba ke o te osepelaki te ndenge makambo nga nalobaki. O, nga namoni ndenge nga namoni nga bia babengaki ye, benga benga. Lolo lulolo. Yango wana nakipaki ete nga bine, ah, natanga ye nanga koma mutu te bandeko, nga natanga te nayaka kaka koboma. Yo soki seke eswi yo seke mutu abengaki yo na mwasi ya yane, babenga nde basi bakoma kokangisa bambongo makelemba, ya mosusu ye mutu abengaki yo. Bandeko toleka. Bandeko, lelo naye koswa lisolo oyo bino bobengi ngai, boyebisi ngai makambo ya Emelia, Emelia de Mungongo na mwana moba, na nani, na Fally Ipupa, oyo babundi kuna na nini, na sala gym. Bandeko, natali na nga nde bino nyonso bolobi, nga natalaka na nsima. Bato miso ya bio te, tokotala soko koloba lisolo oyo. Nakoloba parce que eza na kati ya éducation te. Toza na kati ya éducation, nga naza na kati ya éducation sociale, na na makambo wana nyonso, c'est la famille. Po bokoma mpona kobunda seke likambo ezali. Po nga na oyamba moko te nabundisi yo te. Seke likambo eza. Likambo eza ndenge nini? Parce que na age oyo tokomi lelo, ndenge toza boye, batata tokomi batata, miso bakoma bakoko, bazo bakoko, botelema bobunda, seke buzoba eza ya bino mibale. Na bandi nanu wana parce que nakobanda na moko moko. Parce que bino misu boyi boloba vraiment te. Po ni eloko soki ezali boye, il faut koloba na nga kutu so boyini nga na kokamwa bino, je m'en fous. Na koloba vérité oyo nde na mondeli. Na nde batindeli nga video yango, nazomona ba erreur eza ebele. Tosala ba erreur. Oyebi mboka na biso po ebonga lelo te lobi te, towana ba erreur ebele. Banda na ba tata ti na génération oyo bana ba zemi, bana na bango il faut todike bango na kati ya zemi. Vanda bopo avant bima obongwama, il faut koedike mwana ti na kati ya zemi, na kati ya libumu. Nga ntango batindeli ngai video wana bandeko, nga nalobaka vérité. Natali na seki, na répondre que zwi temps ebele te, na zwi temps ebele natali, parce que natali batata mibale ndenge wana. Bokoma ti na niveau kosimba na nzoto boye ndenge nini? Bino nyonso bowa ba star, Fally tu es star, Emile apasa star. Mais siko bokoma na niveau kosimbanaka na nzoto bo pona nini? Mais question il faut pe bo poser te. Bokomaka na niveau ya kosimbanaka na nzoto, eza erreur. Eza erreur monene na kati, erreur makasi. Parce que niveau boza nango, ata so bokosala yango, eza, oyo eza nango mwa jeu lukutani, mais ese bimi mabe. So mpe bosalaki mpo na ba buzz, nayebi wana eza buzz te, eza ma bitumba ezalaki. Parce que nalandi makambo mosusu, fallait alobi na nsima na bato misusu wana, non, il fallait pas. Nga ntango ya mosusu naya koloba, koloba te, nazalaka contre motu te, nazalaka boye. Ngai soki likambo eza nango bien nakumisa, so namoni baerreur, namoni baerreur eza ya bango nyonso mibale, moto moko tala na raison kuna jamais. Niveau deja sosi bosima ye na nzoto bomoni te, bobimi ba incapable. Sikoyo maso emoni bino, education nini bokopesa na banani ya bino bazotala bino, bafan na bino? Fally d'abord, Fally, Fally, toi tu es déjà star. Ye mosusu Fally, so naloba makambo mosusu, bato miso bolingaka kointerprete mabe. Fally, nakoloba makambo mosusu te, nalobi no kaka tu es star. Oyebi lelo Fally, soki olingi obebisa carrière na yo, ebema na biloko ya mike mike. Ya mosusu bato misusu baza ko baja lelo, ja lelo ese ekufa kala, ekundama na Maroc. Toza lelo na mikolo ya makambo ya ja lelo. Soki likambo ezali, fo tolobelaka bien. Fally, linga moto apesaka toli na moto ayaka mpona kobafali. Fally, eloko mosusu mpe bakoki kolanda nango te. Botala kaka bamusicien baninga bapays mosusu, bosi momona bango babunda, babunda, balakisi bango na bavideo. Mpo na nini kaka biso moto okozala buzoba wana? Bokopiaka ata baninga mosusu neti ofali otambolaka bamboka ebele, osomona ata par rapport ya baninga te. Il faut koloba ya solo, yo otambolaka mingi quand même, tu es star. Osomona vraiment star moko babundi boye, simba simba motu ife sala te, motu ife sala. Bokende kobunda mpe na sala gym, mais soki moto akokwea na ebende, moto pa pa akufi, osuka ndenge bosuka ndenge nini? To ya mosusu yo okweyaki pa libende, Emile okosuka ndenge Emile na okoma kote no. Après nabengi, natikeli message, oyambi nga te. Na ngai tu parce que na ngai nazwa eloko moko mpa na yo. Namoni telefone na bino ekoma nango na basécurité, bayambaka bino, boyambaka so batelefone ekoma ya ke banioka. Je m'en fous, nazobanda wana, tozokende parce que omoni déjà Fally nakosimba ndenge bosimbani wana, ekiti so bapoint nasala biso Fally, parce que omoni moto oyo soki ozozala déjà star, okutana makambo ebele. Jamais motu nyonso akolinga yo, jamais motu. Tozwaka exemple ya Yesu, asala bamiracle ndenge nini, bajuif bandimi ye kaka te. Asala bango bamakambo ebele, abimisi bambisi, abongoli mbisi, mbisi abongoli mape ekomi ebele, me balia, suka nango bawangana ye. Bongo soki bango bawangani, bongo yo siko bato Yesu kutu bawangani oyo asala makambo nini? Bongo biso na yo to na biso nzete ya nini ya mai ekosala nde ya kokauka, kutu baboyi ye. Motu efesala kofale ya mosusu bino, parce que entourage mpe mosusu bolingaka kaka kobomisa bato. Bino boza baentourage, bozomona eloko ya bongo, bokoloba te patron te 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 te. Mais Fally, faut mpe koyokaka, okokoma na niveau te bosimbanaka na bato bao te. Nazokende ndambu ndambu, nakosuki nga nakopanza lelo oyo ekoyeya, parce que soki tolobi mpe mongo mingi ndenge wana, Fally, faut mpe koyokaka eloko wana. Soki eza bese, yo moto okoyeba bese no, mais biso tozwi yango eloko moko eza sérieux, eza eloko moko capital, parce que tu ne peux pas faire des choses wana ke bokoma ti mama nasala gym, eza interdit ya kobunda ti. Nga mpe namoni nanga eloko mosusu te. Fally mpe, soki ozalaki no motu mosusu oyebi kolingi no kokutana na baplace bongo, ozwi mwa eloko na komema, so bamemaka nini yango, osobi ta nini na yo, biloko ya basport, osali na ndako, parce que biloko wana nyonso bana kokutana kaka na bato. Naokoso te, ndeko na nga, nalingako mingi, parce que soki nga naloba boye mosusu, bato baloba te nani poso yo kokolobaka na Fally boye te. Nalobi nga na kofinga motu te. Soki bino botiaka confusion mpo Fally, mpo tozala na problème, bino ka motu bokoyeba. Mais Fally, nga nayebisako vérité. Biloko mosusu kolanda bamisu wana ka baza ko bazoya koembrouiller, bazoyaka baja lelo balie bakei, yo nde motu tu vas souffrir. Eloko wana, soki ozokontinue ka Fally, okobebisa carrière na yo. Soki olandi kaka o te boye o boye, Fally, tu vas te perdre, carrière no mpe esili na mai poi. Sikoyo tala nde ekomi obima kuna, okimi na chaînette ya Emele o depuis kipomba, mboka eza ya kokufa. Mama chaînette yango akende kokima nango ndenge na bitumba, biloko ekatanaka te. Tala nde ekomi okende, chaînette ekei wapi? Bongo yo na bitumba kobunda na chaînette, soki aya mosusu mpe oyebaki nete okende kosala entraînement, soki mpe nasala sport, balataka na bachaînette, batekaka mosusu na ndako. Tala bamakambo yango ndenge ezali. Bandeko, eloko nazolobela na bandi deja na Fally Emele, nazoya kosukisa mpa na yo lisusu na biso berere miso eza wana. Aza ndeko na yo nani, Fally. Bokokoma kosima na banzoto bongo te. Bato bakopuye bino, bato bakopuye bino, bato bazoluka nde sikoyo échec na bino. Fally, faut moto esala succès na yo, yo moko moto osala yango na maboko. Succès na yo moko soki ebebi, yo moko kaka moto kobebisa succès. Fally, omoni kaka liru ndenge osolinga obebisa eloko no yo moko ka. Fally, il faut kozala na patience na vie. Mutu nyonso tu te aya koyebi biso makambo mosusu, bakoyebi biso makambo, il faut oyeba sikoyo kogérer likambo, koyeba kotirer te likambo oyo nakoki kosala yango, conséquence nango eza nini, likambo ate natika. Fally, bafingaka kaka ti ti oza wana, banda kofinga kaka. Mama mosu akofinga eloko aza bongo, surtout biso motu towana biso kitoko bonala, bafingaka kaka, eza nango makambo. Parce que yo soki olobi olanda kaka bato na Fally, okobebisaka oyo nayebi so ya solo. Kolanda bato te ya mosu oloba na ngai deja, bato miso balobanga olingaka Fally te. Te, ndenge nalingelaka yo, mutu alingaka mutu oyo nde alobelaka mutu vérité. Ngai, je l'aime pas de hypocrite, parce que na ekiri na wana mpe bahypocrite mingi bazotia nde na berere. Nasepeli te so bakoyina ngai, je m'en fous. Nakoya mpe conseil, nakoti na ko eza nakokota, bokosala ngai nini? Nabomi mutu andeko na ngai, nakokota. Oh. Bafiston koluke, bino nyonso boza wana, natangi na fiston koluke, parce que fiston koluke dioto nayebi yo bien. Fiston koluke, bino kokosola mpe na bafally, babiloko mosusu ya kobunda wana ya banini, bino bozalaki wapi? Yo mosu okoloba oposo, okoloba nanga bongo te. Fiston, natelemeli nano d'abord. Fiston koluke, zonga mutu. Bino wana nyonso ya wana nyonso ya mutu na yo aza mutu na kati kati mini, tokende boye, tokende bo mutu na kati, mais il faut kopesaka ye mpe toliti nyonso nyonso. Nalobi bokoma oloba o nga nakoma mabe, nalobi mabe te, mais eza nde eloko eza réalité, eza bon. Mais rien mpe confiance, nabenga ata confiance te, ekomona kotisi na Kofi. Kofi, limbisa ngai papa, mais rien mosusu eza mpe Fally aza na berere ebele, mais bozoyeba yango te. Berere eza mpe ebele, parce que tu es un star vraiment reconnu na monde mobimba. Oyo aboyi yo bako seka, azaka jaloux, mais salela yango. Okoma kobundabunda kuna po ani sikoyo chaîne toyela bazoba ekei, ekei wapi? Oteyemola kena na nde omoni sikoyo mpo moto asalir yo, akosalir yo na eloko ya mokie. Tekele bumba, mboka eza ya kokufa na panzi makambo, vérité ebimi ya buzoba. Bandeko na bino bazobunda, bastar, tala okoyeba yango ndenge nini? Fally, linga moto alobelako vérité, kolinga moto oyo te ayaka mpona kofaciliter, abendo bambongo, abenda bino. Fiston, sololaka mpena, nayebi ke fiston oza mwana malamu. Fiston, tu es quand même, tu es né dans la famille moko bien éduqué, mais biloko mosusu bato bakombona mpe tamboli awa, kombona mpe tambo, parce que nalobi yango, parce que soki bakoloba na nga mabe, fiston, fiston koloke, kombona mpe tamboli na ndenge mabe. Yango wana yo lokola ozalaka na Fally, faut kosololaka. Soki bo bomoni na bino nini te, Fally asala ndako babiloko mo nini, olobi ta ah, nani Fally, babiloko ya butu banda okutana makambo ebele, tosala te eloko na biso, osala te eloko ya sport no na nda ye ezalaka nango mwa terrain moko boye, obongisi ose. Parce que fiston koloke, biloko bino bozolinga ebanda kozalaka na pro, bokosisa carrière ya mutu na bino, carrière ya mutu mpe esilaka na bandina na Fally, parce que Fally, tu es un grand star, okokoma na baniveau wana te. Ya mosusu fiso bokoloba nango, okobenga o te nini poso mpona te. Fiso, tolingaka moto na biso, soko comprendre place nakomi. Fiston, okoloba nanga oyo ya mosu, okovanda obia poso kote mosu alobi nazo fiso, nayebi tie nde nazotelemela Fally. Il fallait pas ekesise carrière oyo nazoloba na yoki, ekoki kosise carrière na babiloko moko ya mike mike. Miel de son, mboka eza ya koyinda, tolie loso na ndonge. Tala biloko yango, nayebi na ngai te, mais oyo nazoloba, ata lelo te, ata lobi, bopesa nga raison, parce que nga nayaka kaka koloba: Fally, faites attention, okosisa carrière no avant l'âge, parce que oyembaka kitoko, oza na makambo nyonso, baqualité kitoko, mais baqualité nyonso soki ebebi na comportement na yo. Napemisi Fally, nakie pa Emelia, Emelia de Mungongo. Makambo mosusu mpe soki lelo mpe Fally asiliki, seke yo mpe oza mpe mosusu keba nioka, oza mpe motu mosusu, oza motu olobaka ya sese, parce que yango na moto akoti, parce que mutu mpo asilika simona nzoto, seke ekomi. Trop c'est tout. Parce que Fally ba kozala zoba te akende kokata soki mpe chaînette yango, soki mpe eza ya solo, soki mpe ya lokuta. Moto azalaki kuna kaka bato bayebi kaka kuna. Moto nde bozobunda chaînette ekokata, moto mpe akozwa ni kaka ataka mpe na lokoti na ke na nga. Lolo lulolo bulu yeke bataria makambo se yaki okobeba. Fideline Mukanya na Afrique du Sud naozela bilamba mosusu yo mpe soki otonga te tindelanga bilamba na nga natinda place mosusu makambo yango yango wana. Parce que ndenge yo mposa yo bolingo ozala na maîtrise yango wana mpe nazoloba no Emelia, soki olingo banda ozosola na bato, faites attention nani aza nani ozosola, parce que mpo Fally akóma na kanda ndenge seka azwaka bamessage ebele ya mosusu kaka moto ozosolola na ye bon, soki enregistraki atindi kuna okowanga na nini? Boza bamusicien bele mponi kaka baye kosimbo na nzoto, seki fo yongo mpe mituna. Bandeko, tokende boye te, tozonga boye te, parce que soki erreur ezali, fo tobongisa, totala ndenge nini, parce que mutu mpo akóma na kanda simo na nzoto, seke mabe mpe ezali, seke emele mpe mosusu mpo ozalaki na baerreur ebele. Bozokola te boye ndenge nini? Bino nyonso batata minene, baage oyo tokómi na batata na biso bakomaki, misu bakomi te. Bavie na biso misu bakufi na ba 40 ans, ba 45, bavie vikilo ngomba, bavie na biso ebele bakomi baage oyo biso tokómi nango tana ba 50 na bakingai. Mais mpona tozosalela yango te, bino nde bomo nde bobundi, bosali kombo ebimisi bino kombo bagayard 0 0 libungu tulu. Bino bastar monene boye, bamona bino na babuzoba boye, oyo akondima bino ka moto azoba kaka ko moto ajalelo, moto azoba ya kwanga na pile, moto akondima bino ndenge wana. Nati Lokole, ami d'enfance, solola mpe na ndeko na yo. Nga na koloba ndambo na kobengo nsima, tosolola yango lisolo. Babiloko ya ndenge wana kitoko te, parce que soki ye mpo ozosolola masolo, talaka nini to nini okoki koloba, parce que Emelia okoki koloba no bien, mais interprétation ya bato misusu ekendaka na ndenge mabe. Il faut être prudent na eloko wana. O chaînette Fally ayiba sikoyo na est ce que ndenge Fally asala koyiba chaînette, omoni ndenge, omoni interprétation ndenge ekei. O chaînette ebungi, Fally moto ayibi, akoyiba ngo sikoyo akende nango o wapi? Point d'interrogation. Lala lulala Ibrato Piana mabele mame, mboka eza ya koyinda. Chaînette wana sikoyo ekei wapi? Ngai na bino mpe toyebi te, parce que buzoba na bino nde moto ebimisi babiloko wana. Batata minene ndenge wana, mutu moko te na bino mibale azangaki ta maîtrise, seke bere mosusu eza mpe mele. Ngai napesi mutu raison te, napesi mutu tort te, nazoloba ndenge eza, parce que mpo motu akóma ntina niveau asimba yo, seke mabe ezali. Ngai nalobi te ke Mbele alobaki afingaki yo te, parce que mpo okóma na niveau Emele, okoki koloba no likambo boye, mais interprétation ya bato eza ndenge ebele. Il faut être prudent na eloko wana. Ngai nayebi te ndenge baniveau na bino bokomelaki, soki mpe bozalaka na baproblème na bino, mais oyo biso tomoni, il fallait pas bokóma na niveau kosimba na nzoto. Ebimisi bino ndenge nini? Tala nde bobimi, bobimi bao lokwa bata ria, bata keba nyoka, bobimi lokwa bato moko ja lelo bosa mpe bata lelo te ya bino nyonso mibale, bata kala bino nyonso mibale. Fally na yo boza bata lelo te, boza bata madayila te, bata rien, bata madayila, bata mandrandele nyonso boza na kati, boya bata lelo. Moto oyo nyonso aleki 25, banda kaka na 25, oza moto aria, okoti moto ya madayila, oza moto ya mandrandele na moto keba nyoko, oza mpe na kati wana, oza moto ya lelo te. Tokolikoli lolo lulolo bulu yeke Gi Mumbata na Belgique, ingénieur monene. Mboka eza ya koyinda nyonso. Soki tolobi mabe se ebandaki, mabe eza nde kote nyonso. Jamais ngai naza parti pris ya mutu. Emelia nasololaka na ye bien, Fally mpe naso. Ngai nakoki koloba te oni, parce que bango mibale na moto aza mwana motu baya batakala, bata maidoda Mobutu ke to lelo batakala bango nyonso mibale wana. Oh. Ata tosala nzoto, nzoto mike, me bambula ese ekoti kuna, lobaka lokola tokoma kitisela na poto, me concert sino nde toyebeli kuna eza ya komatisela. Otika odistraire biso pambala pambala ndenge wana na baage oyo tokomi nango. Quelle éducation vous allez donner à vos enfants? Bokopesa éducation nini? Fally, Emelia, bozomona eloko wana nyonso, bastar minene boye. Moto aza kaka moto. Mais moto akopuye buzoba wana. Sikoyo nalandi lisusu lisolo yango na kati oyo baoyo misusu batikali bakomona banani wana lisusu bolingi bokanela. Omoni eloko nalobi yango seke boza na bateseda ya mabe bino nyonso. Nayoki yango epai ya bafali kuna, epai ya bato ba entourage babiloko wana. Mpo na nini? Seke bino moto bozotia mpe Fali na erreur. Fali kola, Fali kolanda bato te, okosala eloko mosusu na se ya ndoto. Tikali mama na ba age tokoti tokomi nango. Avant omona moto apesa yo conseil, yo moko banda nano bakuti na conseil. Soki bakuti yo na conseil te, Fali, tu seras zéro comme libungu tulu nana kolia yango, Oh, baentourage na bino mpe misusu wana baza lokola nini, linioko batika na nini kuna, linioko batika banani, linioko bachasse batika na nini na zamba, ekoma kimpuka, elongwa kimpuka, ekoma kwanga yango moko, enikani babiloko nyonso. Boni kotia bato badistraction boye ko? Tokende koloba na bana mike na ba age biso tokomi nango, tokende kolobaloba na bino. Tosi boza bato ya kala te, bato otalako toza na kati wana, bato otalako, bato ya kala, bato nyonso toza wana. Ozosala makambo kasi bajeune fille, banabengaka ta bajeune fille, bajeune garçon, bosala bokolisi misu mpe bazwi bakoko babombabomba. Eza eloko ezalaka te. Emele, il fallait pas bokóma na niveau na bino na, il fallait pas. Esopi bino nyonso. Oh. Ngai bisaki ntango bazoyebisa ngai biyaya, ngai na koloba na ngai nasala nga banki te, to mpo naboma mbongo na banki, to naza nini, congélateur mpo naboma biloko ezwa pio te, nakobimisa parce que navandelaki nanu bino, nazotala bato misusu misusu esani te. Yaya, soki likambo ezali, il faut kotia na kimia. Bolinga te bozwa parti pris ya mutu. Soki bozwi parti pris ya email, bofali bokotikenana. Non, baza bandeko na biso nyonso nyonso. Soki likambo eza, bango nyonso mabe bazwaka likambo. Juge ya bien ayokaka bato mibale. Mokonzi ya malamu, jamais bino bokoyoka kaka email. Bongo soki email ya moto ayaki na faute, tokoyeba ndenge nini? Soki mpe Fali moto ayaki na faute, tokoyeba nde? Mais il faut koyoka bango nyonso, otala ndenge critère wana bakomi na niveau ya kobunde nde seke mabe moko elekaki wana, moto akomi na niveau asima na nzoto na bitumba, biloko mpe ebungaka. Sikoyo ndenge chaînette na ebungi, ekoma ofali moto amemi chaînette. Oh, en tout cas, mama e tolelo so na ndonge mabe sekotaki. En tout cas, liki songo, liki songo mboma mobala mwinda aleki taba mobali na elengi. Leon Mboma mobala baproblème, mabe sekotaki nyonso. Soki tolobi, toloba mabe se ezalaki parce que nyonso ezali kaka kimuko na baentourage na bino, na bato na bino oyo bozalaka na bango, bayebi nde bato baconseil na bino, baconseil moko ya kwanga na mpioni. Baza Fali koyokaka mingi te, okobebisa carrière nyonso. Soki olandi yango, Fali, okokitisa carrière na yo. Moto akosa yo te. Mponi bolingo distraire biso pambala pambala ndenge wana? Eloko mosusu eza mpe nani, boza famille. Fali, eloko nini ekokabola biso? Biloko ya mokili, vanité de vanité. Fali bafingaka kaka emeli ya motu mpe afingaka na ye kaka. Eloko nini ekokobomisa bino? Eloko nini ya sika oyo bino bokomona wana, oyo bino boyebi te, oyo elengisa bino? Ah. So botali bato nyonso bakini bambongo bakendaki na ezoteya bino na momo nde ngai naza, ngai nakotikala kozala sutukela eloko te. Nayebi eloko nakosutuka te, nayebi na ngai te. Nga komema ngai na vie yana te, ebima tsobo egala bi selo oslam tata mampasa oyindisi mboka mosusu. Yo makambo eza nde ebele. Eloko ngai na ngai nayebisa bino kaka, ndeko na ngai, lisolo yango wana parce que bango nyonso baza bango mibale, mwana moke aza. Soki tokómi na erreur wana, seke ezaka bango moko bayebi makambo na bango parce que nga mpo basimba nga na nzoto, il faut moto nzete moselu ekomi ndenge nini? Seke likambo ezalaki yango na ngai nakomi ntina niveau seke Fali na Emile, seke mabe eza. Fali, conseil na kopesa so asuka. Fali, soki olingi kaka okitisa carrière no, simbanaka kaka na banzoto na bato, okobebisa carrière. Bamisusu wana bazolanda yoka mpo na momo oyo baconseil misusu wana mpe bana berere be. Mais fiston koleke, soki yo bozoswaka na Fali, bolingi bokóma na baniveau te. Nayebi te soki mpe bino nyonso bokomi soki ndeni eloko nini esutukisa yo mpe mosusu. Fiston, babiloko mosusu ndeko nayebi yo wa motu moko ya mayele. Fiston koloke, okoki kopesaka mpe Fali conseil. Bamiso babi ayokaka, ayokaka aza mutu. Mbwa kuta azoyoka, tozobokola mbwa, mbwa azoyoka conseil. Bongo ye mutu boye, ndenge akoyoka te? Ya na baage oyo tokómi nango, bana bokanga date oyo, age oyo tokómi nango, yaya, soko so okomi na ba 40, okomi na 50, yaya. Mpo na kolimbisa mutu, so moto abi alimbisi yo, akosi. Baracine ya motema mabe se bando kola mama na kimokolo boye. Mpo moto alimbiso eza mwa pasi. Modele bango nde bakokende, eza barancune moko ebandika, ezokola. Tosi tozokende, tozokende mpe tokomi balubaki na balubakini ya batakala. Toza balubaki na bango mpe baya balubaki na balubaki bokolikoli na suki oyo akoyoka yoki mpo akoboya ne, je m'en fous. Vous êtes libre comme la liberté. La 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 la.